Bonjour et bonsoir, la balade news sur Australie les grands TV partout mon entier. Wabino Oyo la Martinez la presse australienne babi autrement moi ça zanga banda entre en Australie. Ban Australie news on a passé bien en beauté partout mon entier. Est-ce qu'on se aura chance ya kolanda site Oyo Australie les grands TV en tout cas avec gros bisou na bino. Mbote sou mingi na mon bébé les grands balobi ça complexe ça polémique. Est-ce qu'on motema la Martinez vanda kana en tout cas gros bisou na yo. Mbote sou mingi na babonné na babi bobo si vous abonnez vraiment massivement. En Australie les grands TV en tout cas bah gros bisous nabino alors pour vous abonner en Australie les grands TV babi c'est le moment vraiment pour que vous vous abonnez vraiment massivement en Australie les grands TV ça l'a vraiment bien ma cassé la bonne santé vraiment mon tapé sans bilingue net le quoi vie nabiso doudou bah moto na kati Australie babi nzambe Australie en tout cas bambote na mingi na madame na yo babi VIP international en tout cas nzamba batela bino pambola bino mbote sou mingi na mota bini sarabiso ou pesa vraiment valeur na culture congolaise hein na kati Australie na système musique vie na biso vie King Bear bambote na yo bili mbote sou mingi na mère a palais balantinyo sou Australie le grand suivi la Martinez a des voix bino ce qui actualité ya kolobe ezali. Alors la Martinez a des voix bino parce que ya kolobe pe ezali. Et ben de kolanga nyoso bolanda la Martinez na ye po ya kolobe eza. En tout cas partout mon entier tout le monde les kamba ba influenceuse ba femme battante ya Dubaï. Ndé to ye kolobe la bino les locaux comme actualité parce que eza actualité o izo sala baise mikolo. Balandi nyoso ya Australie les grands TV naza wa te pona ko condamner ba tout trop mais naza wa pona ko pesa conseil na ba jeune fille o bazou ya leluyo na système ya ko sumbaka ko liaka. Alors bande ko nga nyoso partout mon entier ça dit vraiment soni pe mawa pour la communauté africaine. Alors, vous avez toujours pour la communauté africaine. On ne parle pas de la communauté congolaise. On parle de la communauté africaine en général. Parce que ce n'est pas seulement les Congolais ou les Congolaises. Nous sommes à Dubaï ou à Dubaï. Et ça, c'est la culture. Et ça, la communauté africaine. Et ça, c'est la alors, including la communauté congolaise. Parce que les femmes congolaises, nous sommes involvées. Parmi les filles, nous sommes à Dubaï. Ce sont des femmes battantes, ce sont des femmes influenceuses. Alors, bande ko langa nyonso, na mukuse ezabuye. Ba oyo bo enviera via bateau. Alors, arrêtez from now, vous stoppez. Parce que tant ozo envier via moto, et bande ko langa bana basi. Tant ozo envier via moto, ouye bakate, et loko nini moto wana salaka po azala oye azali. Tant ozo envier via moto, ouye bakate moto wana nini salaka po azala oye azali. Bande ko langa nyosu wa matou inabino, bo yo kamara mona zolo bilabino. Bo yibi beke la Martinez ayarane, azane mama a conseil. Nga loko na salaka, na yara opesa bande ko langa conseil. Tsuki maka mbo komi, toujours na yara na conseil. Alors, ma fille ou nyoso, bo enviera ma vie à baninga, bo faites attention. Pour avoir bouté, moi, ma femme battante, ma femme influenceuse, il y a Dubaï, soit disant que bango ba influenceuse à baninga, nakoulia ka ba nye, il y a ba arabe. Mais nous, bon monite, et ça a nyeite, bande qu'on a nyoso, dans la vidéo ou yo. Mais je suis parce que dans la bana miki moni soki bana bazu ba imagine ngi batali yango e ko traumatiser bana ozomona jeune fille azoki de funga munoko naye soit dizake azoli ya biloko mais azofunga munoko naye po azana lokoso ambongo ba sumbele na munoko ali ya biloko ali ya nyei wana po ba pese mbongo mais bande ko na bana basi bozo kantana no ke santé na bino pour ma fitango biso to lia kabilo ko ezobi makuna mo soto wana nde bi makuna na se mais yo tango sfungoli mundo ko nayo ba sumbela kayo o lia kango parce que ozo na posa mbongo lobi nayo est-ce que zo kantana ko ke santé na yo ko zande ni est-ce que zo kantana no santé na yo e ko zala ndenge ni ba femme battante so vous êtes des femmes battantes vous êtes des femmes influenceuses. Est-ce que vous avez kantana na makambo na nzoto na bino? Vous kantana your health comes first before money. Ata biso to sala musala. Omuta musala musala zo bela, okukina musala teta zo bela parce que ata na musala kuna bapesa priorité na santé na moto. Mais vous les femmes, vous les filles ou vos amis bengalanke, vous êtes des femmes ou vous êtes des filles battantes, vous êtes des filles influenceuses. Ou vos influencer batume, influencer batongo, vos influencer bango na ndenge nini? Vous avez influencé les mafias arabes.
vous influencez bah tout négro bolla taka pour négro bah foot arabino bolle banyé yamango bah foot bino et alors foot après t'es bah arabino bah bambino bah bongo le roi bah bamba moto bah banga on est bah bamba yesu le bamba banga négro mon dingue mon bah bamba rapébino bah bongo on a soit disait que vous êtes des femmes fortes, femmes battantes, vous êtes des influenceuses bah maman mbongo obozo luka na makasi bwe ba lesa kabido ba nyei boku donc boku sila mabe parce que boku sila na pasi moko po nyei wana dabona no bebino ezana no biloko ya mabe e ya eloko musalite na biso nde eza nyei tant so to liaka e se partager na zoto na biso kitoko etika litika na zoto me ya musoto wana e bimi na katia nyei na biso alors vous les femmes battantes boku na rende ko liaka biloko ko liaka nyei ya ba rab nde e sala bino bozala obozala lo. Mais mawa trop pour la bino ba femme battante parce que oyeza vite vie oy bozo ke ndeko luka ngona pressé lobi ango banda kolela parce que ba somba ka santé oko somba lombo ne bino bozo dondo na bino bozo la ta bien bozo tambo amuntu ka cher bo kinda bolala boté la cher mais santé na bino santé zelo ko msusu ba mama bana basi santé eza eloko msu oba somba ka jamais na mbongo oko za na mbongo mais oko somba santé te parce que za santé ba sœur amona mbongo ba oyo ba kufa mais ba tika la jamais ko kufa ko baza na mbongo na baza ba millionnaire oba ba kufa parce que comprendre mais Michael Jackson pe mbela kufa te engo la kisabino ke santé ba somba ngona mbongo te alors vous les femmes o bozo mi benga la que vous êtes des femmes battantes bokenda ko luka kuluka ngonde kuliaka ba mafia ba arabe bande ko langa nyusu ngana mona pe video kaka na Dubai wana bambua bazula la bana basi pona mbongo donc ba traina bambua bala la bana basi po ba pesa bana basi ngo mbongo ule ime moto mobali ala la mona mwasi siko mbua nda bimi kuna na gorona yena likata naye aye ko lala mona mwasi siko mona mwasi pa vandi boye. Ah Seigneur Jésus, mokili oye komi na suka. Mokili oye komi na suka ke, biso na biso ba yime tozo lingana te, me ozo parveni, o liaka nyei ya moto, o kendarape ko lalaka na mbwa. Jusqu'à quand mama? Yango pe wumona kabana basi mso ba kipaka ba mibali te, paske kuna deja baza satisfe na ba mbwa na ba nyao. Bana basi ebele ba kumona bango ko se satisfe bango moko. Er moko, er mtu sa somi jouwe na ye, ou akumona ke mbali azan important site, ye moko asakani na jouwe na ye, esali esisi eposa mbali. To alali na mbwa esisi eposa mbali, bande kona nga bana basi, bo tika ko zala, bo tika ko anvye ba vi ya baninga, paske tan yo ozo anvye vi ya muninga, ozo ye bateke, petete mwona mwosa na laka na nyoka, yo siko lobi, ah, de kona nga, brashe nga razi. Brashi nga pona moni ki mikolo yo ozola tra bien ola la kaba ote la chair donc otambo ma voiture a chair donc ozvina yo e bonga o yebite vina moto na e bonga ndenge no yebi souffrance moto na a souffrir po azwa mbongo na ye mama luka mbongo na yo na ndenge na yo bande kona nga bana basi butika kwa vie vie ya bato kwa vie ka vie ya moto ti parce que soko zo vie vie ya bato ndenge na solo bela bino o yebite moto na zo mbongo na ye na ndenge nini soki atia boma papa na ye aboma mama na ye yo siko yo niwa vie vie na ye oko manani yo poko no boma papa na yo pozo ape mbongo o boma pe mama na pozo mbongo mama luka na ndenge na yo. Bon luka na ndenge na bino ba vwevwe ya la Martinez. Bon luka mbongo na bino na ndenge na bino. Kwa via kan via moto te. Parce que via moto, boyebite ni na sala rapwa za la oaza. Bande kolanga nyoso bana basi bele bele ba komi ba influenceuse. Soit disa ki se so de baza ba influenceuse. Influenceuse rabatu. Po ba lanta rabango. Boyebite ba mbongo ngoyo ba zozo. Ba liya kaba nyeya batu. Ba lala kaba mboa. Ba pousi ba bela bela ba libele na bango po ba zwa mbongo. Me yo siko yo. Olongoli patala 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 Dubai kuno kipe kulia nyei mama luka mbongo na ata suke zake ote kata makala oza na vimo kwa bien oko maka moto otika kulanda ba via presse za bien ti elle vrai vrai de la Martinez la Martinez a toujours na ba conseil et le baye moko te a triche alubiko ende kona nga moko ya kati babi ye moko vraiment elle vrai vrai de la Martinez et beti panda la mignonne la fille est sexy elle est qui a moto mutika kwa vie vie abato parce que vie abato oyo bozo kwa vie boye bi ndenge nini bazo kwa mbongo na bango te na pesa ye exemple la Martinez kwa vie vie la Martinez lokwa na za oyo oyo ni lokwa ni la sala pona zo mbongo na
bobo avira via bat boebini nanga la martinez instala pona za la boini naza boebi angoti alors bo envie via batuti luka vi na yo na ndengi na yo sala nyoso ozala yo ponga la martinez a ko envie moto ti parce que soki na envie moto wana na kotika na jamais kokoma lokola moto wana. Moto wana za ye ngala zanga ngala ko envie vi na moto te parce que ngala envie vi na moto hein ko envie vi na moto na ko sala buzoba oyo ngamoko la personne na ko ki ko sala ngoti. Na mukuse bolanda ka vie abatute mama se focaliser la vie na yo soko lia ka mke lia mke soko lala ka nzala lala nzala na yo me kolanda vie moto te parce que moto wana akosala obo mata famino mobimba pozo ambongo tala ba femme battante tala ba femme battante soit des assesseurs des femmes battantes ba femme oh, ba femme influenceuse bande kolanda bolanda ba vie na bango te bango basi ba lele ba nyena bango basi ba lele ba kakala bango so diza bazulu kambongo po eloko ni baduka ba ke ba te ba choko ya batini wana ba ven wana ba tubi bango ba changer ba couleur ba komi na bango pembe ba komi kolata ba bilamba ba cher ba komi kolata ba hotel ba komi kolala ba hotel ya cher siko bino koto ozomola ozambolombolo olata ka bien te oza salité bla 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 yo siko ningo envie o envie vie nae me o ebitali ya kanyei. Mais tant que vous avez vu la vie, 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 vous avez vu la Martinez, vous avez vu la vie, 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 vous avez vu la tika la bongo meluka okozwa me tika ko luka na ndenge moko ya kolia ka banyia bato tika ko luka na ndenge moko ya kolala ka bambua po ozwa mbongo ba zala yo ngala martinez na vira via bato te ngala sala musala na nga oyo na tangela ngo na sisi class na nga na kina luki musala ba pesinga musala na bandiko sala ngo na komi kolata na komi kolia be na komi ndenge na za poso otali pe ba foto na nga ya kala bo ba yebinga na zala bongo te na zala mes vie mo fi mo ko boy mke me lelo oyo nzoto hein mbongo ezo ko tamwe mo nzoto pezo ya ngibu ngibu yango na zolo bela bino boye bandiko na nga nyoso bo ki para via bato te Buki ba via batute via batuza ya bato ya yo eza ya yo. En tout cas les vrais vrais de la Martinez to limite of chité vraiment na fait émission na biso. Na bien ki mino na za a pa na ko pesa conseil. Na za wa te pona vraiment ko loba loba trop pona ba influencer to ba femme battante wana ba femme battante ya bozo ba mais bino le reste o e bozo vraiment bozo envie ko za lokola bango. En tout cas bo posana. Bo bosana vraiment bo tika ko envie ba via bato. So ko liaka un seul fois par jour maman dima o liaka un seul fois par jour wana mais o sala la paix du cœur o sala bien certaine sala bien. Bo bazo lia ba mafi wana ba ebite lobby na bango mafi wana ko bo ebite mafi wana ezaka nini ya tant biso to lia ka boya kitoko tika na manzoto se partager mais ya musotone bimaka atuka ba kenepe ko sa ba testa eh efe ya kulia mafi tro wana eh ekupe ekoye la bango ba probleme ba santé na bango atuka ba chinyo so ya la Martinez na linga bino tro to komi na fe emission na biso to mona so a la prochaine na vidéo msusu bye for now. Martinez, moi c'est Azangamba dans seul cas. Je n'ai sorti au voyage brusquement. C'est l'aéroport pour plein de bafés rouges. N'a qu'à faire un peu mon combien.